Mbote bandeko balandi oyo bozwaka libaku ya olanda biso bisika nyonso na ba chaîne na biso ya YouTube na Facebook, pourquoi pas oyo pe balandaka biso na ba message ndenge batindaka lelo na WhatsApp. Toza na esengo mingi lelo kozonga lisusu mpona kopesa bino information parce que biso tozalaka wana soki likambo ya koloba ezali, soki message ya kopesa ezali, pourquoi pas kodike masse parce que yango mosala biso ezali ya koinformer et puis ya kodike masse. Bandeko leo tozongi mpona tomeka mwa moke kosolola na bino par rapport makambo leo tozomona na ba réseau na ba social media na biso. Bref, tozoloba makambo ya mariage. Nayebi ke bandeko nyonso oyo bazwaki libaku ya komona affaire ya frère na biso Mike Kalambay na madame na ye Peniel, moto aza na ba réaction na ye na ndenge na ye. Biso pe tobi pourquoi pas toya liboso na bino mpona pe topartage na bino topesa pe ya biso mwa moke makanisi mwa moke expérience oyo pe toza nango tomeka pe kopartage nango na bino bandeko. Yango tolingi tobanda d'abord bapoint eza mwa ebele oyo tolobela na kati ya masolo na biso lelo na émission na biso lelo tokosala lelo ndeko na ngai Litens. Quelques points ezali ya koloba mais tolingi d'abord tobanda na likambo etali mariage. Mariage d'abord eza nini? La définition, maintenant ça va définir mais mariage d'abord ezali quelque chose d'abord eza sacré. C'est ça le mariage oyo balobaka mobali atiki libota na ye, mwasi atiki aye pe famille aye bosangani bokomi ensemble. Nayebi que tout le monde oyo bazwaka chance ya kokende na ba mariage to ezaka na église komona nde babaka biso tozala na tobalani pour le meilleur et pour le pire. Alors faut toyebaka yango ntango tolobaka bongo eloko nini oyo eleka na kati ya mariage. Moi je vais essayer mpe ya kopartager expérience mpo ngai moko naza nango parce que aujourd'hui ngai mpe naza marié. Quelle expérience nga nazwi na kati ya na mariage eza bitumba yango tomonaka mingi eza na bato mosusu babalani bakosa même pas une année mariage ekabwani parce que ntango boza nano libanda bozomonana oui c'est bien vous marcher malin mais tant beaucoup ma commande esika moko makambo mosusu oyo omonaki te bacomportement mosusu oyo oyebaki te ekomi kobima yango omoni ntango baka pour le meilleur pour le pire faut toyeba motu na motu ayeba kojouer rôle na ye. Alors question oyo na mitunaka natunaka mpe bandeko na profite mpe natuna bino oyo bozwanda biso ndenge baaméricain balobaka why do we get married. Les appels à film moko basala film yango na korekomande bantu mosusu na kotala yango moto amoto esika azali aza na raison na ye pourquoi eza na moto akoloba ke non ngai nabala parce que bon age ekokaki nabalaki parce que baninga babalaki ngai moto aza na raison na ye c'est bien mais il faut toyeba moto na moto parce que d'abord mariage balobaka ezali cour de grand mariage ezalaka stage te na ye ana meka nanu atala soki kosimba ou bien fiançailles maman makambo ezosimba te na ndako akochange na ye même kote na biso mibali me kote na bino bamama. Mais mariage balanga nzembo bayemba soki olie otondi te komeka mosapi na mozindo te na makambo etali mariage. Alors quelque point na ngai nakota na makambo etali mariage oyo eza na mwa quelque point oyo d'abord tout le diable abundisaka mariage makasi parce que soki boza uni boza sacré oyebi ke bokopesa baflui moko ya malamu mais ntango bokomi séparé esika diable aprofita kokota mpona kocréer mo baproblème mpona kokotisa bapiblicité kokotisa makambo nyonso ya malamu te mpona libota ezala liboso te. Alors natanki na biso bachrétien eloka liboso na kati ya mariage ezali kotia nzambe liboso na nyonso parce que c'est vrai toza parfait te na moto autaka na famille na ye na bacomportement na ye mais soki totie nzambe liboso toyebi d'abord kose communiquer tozosambela ensemble baproblème ekozangaka nango te parce que toza bato mais ntango botie nzambe liboso bomonaki makambo na bino ekomarche malamu parce que lelo tozoloba ngo lelo pourcentage il y a un divorce et comme il belé est-ce que tu trouves un normal? Non. Et tant qu'il a biso ba chrétien
nini oyo tokosala na interpeller bapaster tozomona na baeglise na biso toloba te ke faute na bino mais est-ce que tozozala préparé bandeko bazala préparé mpona kozwa engagement ya mariage eza po moko très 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 important oyo na kati ya mariage ifo toyebaka na kokotakota mpena mozindo te mais nazopesaka mwa moke expérience mwa moke oyo biso lelo tozwi expérience oyo moke tozomona mpe na bandeko mosusu oyo lelo babalami baza kotambola na kati ya bacouple na bango toza ebele toyebi ke na biso babantu soki bato babali lelo tokomi États-Unis biso esika toza tosala émission bamariage eza nango eloko moko mpona baaméricain eza nango bakobana na bango na 12 heures bapana koto bayebi na bango te bainforme bino kaka ke o non tobali mais biso baafricain mariage eza eloko moko te ki tosalaka tika tosala eza eloko moko bazwaka ngo vraiment badignité ebele na respect nyonso mpe kosala ngo na ndenge ya sérieux yango moni etaki biso bana nzambe surtout bandeko baza biso bachrétien na baentourage na biso lorsque y a quelque chose na mariage job na biso mosala na biso ezali ya kosunga bandeko wana oyo babetanaki na bako kozongisa bango baza ensemble bapanzana te parce que union fait la force. Alors nalingi nami kokota mbala moko na sujet koto koto lobela lelo ezaka mwa moke introduction koyebisa bino mwa moke nayebiki makambo eza ebele baange eza ebele ya kolobela mpona likambo etali mariage eza ebele so nalingi na bando pesa badetail moko na moko eza mwa makambo ebele mais nalingi na moke koexplike bino ke nyonso ayebi bolingo fo kozala patient fo kozala kozala motema kokita kozala communication linga moninga ndenge olingaka eza ebele ya kolobela mpona makambo etali mariage mais nakende mwa moke rapide parce que sujet oyo tolingi mpena kolobela mingi te tolingi kaka juste topase message na biso mpona makambo oyo tomonaki ya frère na biso Mike Kalambai azali moko ya basali ya nzambe oyo baza koyemba na baloyembo na bango eza kosunga mpe bato ebele mabota ebele ezosunga mpe biso na baeglise na mwasi na ye Peniel tomonaki oyo elekaki ntango babalaki en tout cas tout le monde communauté congolaise oyo bamonaki mariage na bango na 2013 bato ebele basepelaki nango bato ebele bamoni bongo baza couple moko baza modèle ti lelo oyo tomoni oyo toza komona na bareseau sociaux toyoki ndeko mama ndenge apesi ya explication makambo elekelaki na mariage totali mpe bandeko mosusu koto ya papa baya koreagir bapesi mpe ya bango makanisi biso toyebana juste tomebango moke koanalyse tozana mpona bajuge te tokondane te towane te mais juste kopase message moko boye oke moto na moto esika azali ayeba kozwa responsabilité na ye. Alors nalingi nakita nalobela mpona tobana apartir ya biso bapapa na bana biso bapapa epo tozongola bamama biso bapapa nazongi so kopose question oyo nalobi en anglais why do we get married mpona nini tobalaka epomi eloko liboso ya mwana baréponse eza ebele parce que âge peut-être parce que moto moko alambelaka yo parce que voilà fo nazalaka na moto c'est ça le problème faut oyeba cause pourquoi bozobala parce que mpona biso baafricain soki moto oza na âge moko bona obala te bato baotisa toujours pression mpona nini parce que eza eloko mo d'abord il faut ozala préparé nango faut ozala préparé mais biso mibali faut kozala préparé na mariage napesa exemple moko biso okoli na Afrique tomona yango na baquartier tokoli na baveni tokoli par exemple ozomona toyebaka papa moko boye na baneti papa moko boye papa mavwezi toyoki papa na mavwezi chaque soir abetaka mwasi na ye biso taki mibali tozokola na mutu na biso tomona yango eza normal mwasi faut vitaliser ye mwasi osala parce que yango tozomona entourage na biso tozokola oyo nyonso tozomona yango tosalaka soki par exemple bato oyo bakola na bandako
oyo papa azalaka dictateur oyo alobi mama aza na eloko mosusu akoloba te yango wana biso tozomona yo koli na esika ya bongo un jour yo mpe so obali okosala la même chose mais soki papa azalaki aza moto moko oyo toloba exemplaire na mariage omoni bolingo wana azolakisa epai ya mama bolingo wana azolakisa epai ya bana azozwa responsabilité na etanke papa yo tanke mwana soki omoni bongo yo mpe la même chose oyo soki obali okopresente yango epai ya mwasi na oyo nyonso tomonaka yango biso mpe toloba eza kwa oyo loni yango mpe kobuka oyo tozomoni na ndako soki okoleli yango mpe yo mokolo mosusu okende kobala okosala la même chose yango nabengi na bana mpe na biso bapapa parce que il y a des fois tosalaka bachoix par rapport oui mwasi aza kitoko oyo no aza pembe soit aza mwindo soit aza boye moto aza libre osala choix nyonso oyo alingi mais est ce que ozalaki préparé? C'est ça la question. Est-ce que vous avez préparé? Tous dans l'église, surtout, puis ce pays, tous dans l'église. Donc, c'est vrai que vous avez raté, que vous allez préparer pour comment vous avez soin en famille, mais même que vous avez parti de l'église, l'église, il faut que vous ayez pour aider. Avant, vous allez préparer, vous allez soin. Parce qu'il y a des fois, ça a un choix. Donc, comment on va faire un zabalakisi? Est-ce réel vraiment zabalakisi? C'est ça la question. Avec le mouton de ça, vous allez poser des questions, dans la réponse, dans la là qui est rapide, et pas épais, il y a ma maman. Voilà, moi, ça m'a dit, il y a ton randako. Maman, il y a ton randako. Maman nde azalaka moto ya monene est-ce que bamama ntango lelo toyokaka yango bamama ntango ozobala surtout lelo tomona bajeune fille ebele bazobala c'est bien félicitations mais est-ce que bozozala préparé mpona mariage mpona koyeba rôle na yo etanke une femme na ndako rôle na yo eza nini est-ce que rôle na yo ezali juste papa fasalelaka yo ameloko bakado abimisaka yo bien rôle na yo mpe étant que maman oyeba kozwa responsabilité na yo ki omona te ke papa wana kenda mosala soit alete soit obongisaki babiloko na ye te eza mo makambo ebele mo badetail ebele oyo ke oyeba rôle na yo étant que maman na ndako eza nini est-ce que bozwaka temps en prière c'est ça il faut toyebaka yango parce que baraison eza soit camarade n'a pas la qui n'a pas bala soit âge n'a pas aucun défaut n'a pas bala oui tout c'est bien mais est-ce que vous avez préparé c'est ça aussi la question tournaka c'est ça est-ce que au bala qui moutouna juste parce que kaka il y a une raison mon problème c'est ça la question où il faut tomi tournaka alors pendant que la troisième point, pardon, pour le dossier, il y a frère Mike, na maman Peñel, no Peña. Quand la vidéo, pour analyser en gros, bon, biso, tozala quitté Nandaku, et si Kabozalaki, Makamou il qui biso, tozala quitté, vérité, ils ont la motema na yo, vérité, ils ont la motema, il y a mobile na yo. Papa bala na yo le frère Mike bilonde bobi vérité lelo mutamutako leka na écran kopesa version ndenge bamelekaki mais vérité za bilo mibale na vie ezalaka jamais tard makambo nyonso lo moto abaka jamais tard bokobomisa surtout bana baza na kati mais ngana loba boye balobaka toujours na mariage ba problème ezanga te mais faut ça effort ba problème na bino esuka na chambre so déjà problème ebimi na chambre écoute na salon ebimi libanda et comme sur mariage te lelo na premier point
nayoki bamama ebele baréagir basiliki tili tomona na Facebook moto bakokotela frère Mike ye paza bongo bona bon biso toza na mpona kokotela moto te mais toza na mpona koédike mpe masse mpona koconseille mpe bacouple ndenge nini ya kotambola kaka na bafrère Mike te mais bandeko mpe bazwa chance ya kozwa libaku ya kolanda émission na biso nayoki babiso bakolobaka yo ozopesa bato baconseil ya mariage yo mpe expérience nini oza nango juste mwa moke oyo naza nango pourquoi pas na partager na bandeko pourquoi pas koyeba koédike bandeko na ndenge moko boko moke mpona ya tiko tolobaki te ifo koloba mpona kozongela makambo nyonso ser alobi te ki frère Mike azali na basebele frère Mike to banda makambo aza na basebele ezali eloko moko te oyo biso tokoki koencourage yango ke non c'est bien mibali bazalaka bongo non lorsque tozwa engagement nake obali mpona mwasi wana moko mpo ntambola mosala vie na ye soki frère Mike nayebi soki parce que oyebisi biso alors il faut mpe toyeba frère Mike c'est vrai makambo eza ya solo mais tolobi te kokosi frère Mike supposons azalaki na basi ebele eloko ya liboso yo mama il faut kotala est-ce que eloko nini ezosalaki papa soit aza intéressé mingi soit na basi ya libanda wana o fille telle tandis que yo mama oza na ndako est-ce que obandi kojouer rôle na yo tanke mama obandi osala oyo obandi kosala so papa ye osensi ke aza à l'aise parce que emoni soki moto abali te toreva mariage za ndenge moko nde tomona yango tomona bateatre ya kala bamama kala papa koti na ndako balongoli veste balongoli sapato mwa doni batie makolo na ma ya moto mwa biloko bandi baservir et tout cela c'est ce qu'on peut mwa barêve oyo bagene espace bagene nyonso moto nyonso so azobala azoreve mariage bongo metan okoma na kati soki azomona yango epai ya mama te na biso mibali ezaka mwa défaut ozomona ere moko ozoyeba te comment okoki koexplike mwasi badétail oyo nde ozomona ko efali ayeba yango yango na pose question na est-ce que il y a d'autres c'est ça aussi la raison po esengaka ke awa ozomona na ndako koza l'aise te ntango mosusu yango okomisa miso libanda toza koencourage yango mpenza mabe mais toza koinsiste toujours est-ce que mama Peniel obandaki kozwa charge ya ndako na ndenge mama efale azwa yango ou bien ezalaki makambo mosusu mina parce que nakaki kwa moko olobaki mama donné boza na mwa baproblème esengaki efale kozonga na États-Unis okuta na famille na yo okuta na bakamarade na yo ozongaki so nakaki malamu olobaki osalaki une année oza absent ya mwasi mobali na yo pardon eza ebele c'est vrai mobali na aza star fa kende te baconcert fe motambola akende boye na boye mais une année femme mariée kozala séparé na mobali na yo d'abord wana eza d'abord eza erreur makasi osalaki ya koséparation wana c'est vrai okoki kotanga baclasse mais une année d'abord eza mabe ezalaki mabe efale pas mwasi otika ndako na ovide te nalobi lisusu toza koencourage te makambo oyo olobi frère Mike asalaki alenge basi oencourage yango te mais kote na yo responsabilité na etanke mwasi une année oya kote oyo malgré mobali azalaki batournage tokaki malamu mais kotika une année yo oza na kote na yo ya kotala bino après c'était trop. Deuxième chose que non comme si soki osiliki il faut soit obenani mopanzi bien ozali na studio obengisi mobali na libanda mpona olobele makambo moni mama azalaka motema monene surtout ntango ozobada boyebaki wana aza star eza na bamakambo mosusu oyela yo eza ya solo mosusu mpe eza ya lokuta faut voir la sagesse parce que soki sagesse eza mokie soki nalobi so sagesse eza mokie yango esalaka ke à partir ya yo mwasi bakwesi mobali na yo parce que toyebi bako bayebi te histoire ya Samson akwesaka ye ndenge nini à partir ya mwasi na ye yango mwasi fo ozala mayele koyoka biyokayoka te c'est ça bapoint oyo toloba babime na basi bona mpona azala rapide tomoni bafoto frère Mike abetaka yo
tokondana toujours comportement oyo ya mibali abetaka basi tokondana yango. Moi je suis pas d'accord naza bandeko ya basi ndeko moko te akolinga babetela ye ndeko tokondane yango soki nautilize soki parce que eza toyoki yo il faut voir bapreuve photo na yo towangani yango te soki frère Mike asalaki eloko wana tokondane yango makasi. Frère Mike atako mwasi asalaki soki ndenge nini kokoma ntina niveau wana te tokobeta basentire bona parce que aza mama mwasi oyaki mama kaka ya bana na yo te mais mama na yo mpe parce que nazokoka soin na yo. Mais bafoto wana totali yango je sais pas soki toyokaki koza na bafoto mosusu moyo ntango eza te mpona ezalaki too much mais toyebi na justice ntango mosusu bazaka na besoin kozala mpena bapreuve mpena kelongo ezolakisaki un ano frère Mike moto abetaki obongo soki eza ye ou bien toyebi baréalité so mosusu ezalaka mpe basi mosusu azalaka kanda asiliki mpe ye moko mpa mibeti aussi eza bapoint nyonso fo komema yango. Mais na nyonso wana frère Mike abetaki tokondane yango. Frère Mike aza na mwasi ebele tokondane yango vraiment fort. Mais question onga na otuna epai na yo epai na bandeko na biso est ce que na makambo nyonso na ntango ezosalama est ce que bozalaka na baparrain te baparrain bayebaka makambo oyo baparrain bazalaki au courant est ce que rôle ya baparrain eza nini na profiter na pengeli quelque chose mo boye na rôle ya baparrain parce que lelo na Congo toyoka yango ke non nazwaki parrain parce que akolwelenga sale nazwaki parrain parce que basala 20 ans 30 ans 50 ans na mariage eza mabe te nazwaki parrain parce que aza ministre mwa babénéfice moko boye est ce que ntango tozwaka parrain tozwaka parrain ezalaka base ya nini parce que toza na besoin de parrain moko boye azopréparer bino c'est un problème na famille bango avant koya na biso bato ya Facebook tosu na basocial media mais kokutana baparrain wana mpona basunga bino bobongisa likambo ezoderange bino. Est ce que ozalaki na baparrain bazalaki banani est ce que oyebisaki bango soki oyebisaki bango changement ezalaki te est ce que église bozosambela paster bayebaki mpona baaider frère nyonso wana eza question mark. Il y a des choses esalamaka na bandako avant tobimisango libanda toza na bato oyo tozalaka na bango yango moni rôle ya baparrain ezalaka toyebisaki bango question na etuni epai na alingi mpena kotraine mpena mingi te na lisolo oyo parce que toza wana kaka juste mpona tosaka analyse mpona komema mpe ya biso mwa moke epai na bandeko parce que makambo ezosalama mingi mage esalama mingi tokomona ezango normal mais eza normal te. Nakei epai ya frère Mike aza koza mpe moko ya nde alobaki artiste moko monene ya mboka koto ya gospel. Il faut etangi mosali ya nzambe kotambola na bino eza vraiment bakachante eza lokola prier des fois ozala exemplaire parce que le diable azobundisa biso azobundisa ministère ya nzambe mpona koyeba kokwea bato bamonake non voilà ministère yango tala bato bolandaka tala nde makambo bazosala koto na yo mpe kosala ya yo baémission mikolo te mwa kala koloba ndenge olobaka na bibele bato na yo oza mokolo oza moto ya nzambe mosali ya nzambe c'est-à-dire que bachoix yo ozosala ya famille ya mariage yo moko il faut koyeba mpe rôle nini ya mariage pourquoi obalaki pourquoi la choix ya mwasi oyo oponaki c'est ça question yo moko koyeba yango eza question tokorépondre biso mais il faut kotalaka lelo ntango mosusu oza partenaire na yo ozotala ye na qualité. Je n'ai pas dit que moi c'est dans la qualité te oui aza mwasi kitoko bona boza bakete be oyo moko découvrir kati na ye mais qualité ya mama te mwasi oyo azocompagnon ya projet na yo mwasi otango olembi aza mpona kotelemisa mpona kosunga okende liboso moni lelo toloba bango na bagénéralise yango na communauté na biso
congolaise tozomona même na l'église ba centre bona bote église tozomona image moko boye kino basala nzambe baza parfait faza na bwaza non baza bato baza na berere boza na berere ezalaka na babiloko mosusu tozomona bakati ya nzoto omona eza moi comment je peux dire quelque chose moko boye oyo oza na posa ozwela yango délivrance parce que eza na biso basika makasi maintenant omonaka oza na mosala ya nzambe bon ozokanisa yango ato moke te ke voilà oza na besoin ya aide mpona baide yo mpona badélivre yo soki oza na spirit wana sa motema na oyebi oza na spirit wana kino ezotinda yo ozaza na basi ebele ozotinda yo mokanda okotina nivo peti mwasi soki mozosentir nkati na yo eza diable na biso te ya kojuge yo mais tozo rekomande yo kotinda yo ke osenga tobela epuis ozwa délivrance ezaka baesprit malamu te ezaka bato mosusu na na ntongo baza kanda ni koloba te ezaka baspirit mais soki osentir yango frère Mike oza na quelque chose ozoderange yo senga meme délivrance komona te kino yo oza na eza mosala nzambe okoki na yo oza na posa ya lisungi te mpona kosukisa avant dernier point na nga lobela eza ya biso bacongolais ya biso bachrétien tosala différence te entre bachrétien na bamusulman biso oza na bandeko mosusu ozala na bango baza na musulman communauté na bango ya musulman baza un peu différent par rapport à biso bachrétien musulman baza vraiment ini nayebi te ntango mosusu nga nayebi te mais nayebi te combien de personnes genre omonaki bamusulman moko bazowela boye bazonga boye bazaka ini quelque chose makambo na bango bazonga ensemble nayebi ndenge kodéfendre religion na bango mais biso bachrétien en tout cas tozoyeba te niveau tokomi na moti lelo makambo oyo tozomona lelo tozoyeba te mokili monde ezokende wapi komona bapaster lelo na batele bazolobela bandeko na bango baza mabe kuna soki osaka nini tokosala boye paster mosusu aye wana o te paster ntela kokufa boye na boye alire oyo tozokende oyo ezobangisa biso bachrétien biso communauté congolaise banda basala biso Facebook comme si Facebook basala biso kaka mpona bamakambo ya mabe parce que bamakambo ya sérieux omona pena bato baza pena intéressé te mais na makambo oyo etaliki amoni libala asali boya amonaki moto boya asalaki boye bato baza vraiment intéressé na makambo ya bongo nalobaki na ebandeli mariage eza sacré biso baye oyo toza entouré soki toki moninga na likambo toza wana mpona kosunga bango to les deux côtés baza surtout na bana baluka bazonga ensemble balobaka famille basinga famille baza na famille ebendanaka mikate na kate baza na bana soki vraiment toza na bolingo wana ntango omona deux personnes oyo badivorcé oyo bakabwani baza na baproblème biso toza na te mpona kotia bapilipili na mungwa mpona bakabwana toza wana mpona kopesa mpo baconseil parce que vi ya bana wana lelo toyebi ti ndenge ezalaka asalaka mpasi des parents baséparé bana baza na kati lelo bato bamonaka te non bana baza na bango bien mais infectaka bana ebele bakomi bafaser na Congo mpona divorce nazobela mingi biso bachrétien toza na église comment lelo esala bandeko esengo bon barecherche ebele nazoba tout le monde te mais il y a beaucoup de personnes surtout bamama bamama torespecta bino tolingi bino mingi nayebiki na likambo boyeke mama asalaki boye asalaki mama boye esalaka mpasi mais na kosenga il faut mpe bokontrolaka bosala bainvestigation bozala sir est ce que o mama alobi ya solo mpe ezalaki bongo tosala effort wana communauté congolaise ke na bamakambo ya mabe tosunga totikaka na babandeko ya libanda bakomomonake biso tokomana kaka biso na biso